topesa siko parole na mtu nyonso aloba si politique ya mboka. Nani alinga banda tolobela politique ya mboka yango eza koyindisa mikolo oyo? Nga président. Oui, to bande pana Mama Sek. Oui, gouvernement ya Sama Lukonde bazalaki investi donc bandi déjà misala mais batali remise et reprise ba ministre entrant ba constater que ba o ba uti ko bima en tout cas ba tiki ba trou moko penza mo ebele presque na ba ministère ebele. Okay. You trust them? Okay. Okay, ici qu'on a mutu mususu te mama betalo bi gouvernement luko ezali et puis gouvernement ngo ba trouver que ba bazana ba activité ya kala bazaki na mwa ba problème. Mutu mususu anelo wa oloba? Oui, président, nga analinga na lobelaka makambo ezoleka na Beni. Félix Auti ko décréter état de siège. Et puis il y a eu balé que 70 élèves. Et la question n'est papa Timon. Auti ko décréter état de siège. Et la question n'est. Donc c'est-à-dire que ndenge a décrété état de siège, c'est-à-dire que na milieu wana au moins na que système ya ba couvre-feu et rozonga na ngambo wana. Donc nyonso wana asali yango par rapport ya ba élève oyo bazalaki ko kende ko lala na liboso ya bureau ya maire ya Bukavu kuna yango moni a décidé pour na ko décréter état de siège et puis 70 élèves baza arrêté jusqu'à présent nano ba libéré bango. Wow, baza arrêté na Kivu. Baza arrêté na Kivu parce que ba kende ki ko sala ba démonstration liboso ya bureau ya maire. Bazalaki ko lala kana liboso wana. Nde ba police bayaki na brutalité nyonso ba bwakaki ba gaz lacrymogène na bano ya mike ya ba élève. Yango ezali ba signe ya kolakisa ke rien n'a encore changé na mboka. OK. Okay, mutu mususu ana parole à koloba pour la politique ya mboka. Politique ya mboka, gouvernement salami, toyoki makambo ezaka koyinda na est. Mutu mususu ana président Tshisekedi pas en France. OK, azomi na nuti. OK. Président ngana lobaka ke na Congo politique on eza na ka anyanya wanya. Donc anyanya wanya eloko ya. Anyanya wanya. OK. Donc de siko na mutu mususu. Oui, Douglas. Bon, premièrement, pour peut-être clarifier certaines choses, sachant qu'il y avait des manifestations pour le soutien, il y a Bateau Bazar qui manifesté à Béni, parce qu'il y avait pas seulement les élèves qui ont manifesté. Et avant que les élèves là devant le bureau à maire, il y avait d'autres personnes qui avaient manifesté. Et ce qui est regrettable, que dans la manifestation, il y a la Monka, et on a eu, il y a voir qu'il y avait vraiment très musclé, il y a la police qui est regrettable. Parce que nous voulons un état de droit. Quand on dit un état de droit, ça veut dire qu'il faut protéger le droit des faibles et des forts quand ils en ont le droit. Donc, c'est regrettable. Cela est un peu encore un pas en arrière. Donc, droit et à manifestation, ils ont respecté le voie mon rencontré à Bateau Bazar en pouvoir. Et c'est regrettable, ce qui fait voir que non, nous ne sommes pas encore vraiment dans la démocratie. La démocratie n'est pas encore vraiment racinée, donc il y a encore beaucoup à faire. Okay. Mais de l'autre côté, par rapport à ce qui s'est passé à Béni, je pense que par rapport à mes informations, ces élèves-là n'ont pas été arrêtés. Bien sûr, peut-être la façon dont ils sont
Donc, Douglas, il y a un problème. Mais Il s'est posé un petit problème, il y a réception. N'ont pas du tout été arrêtés. Sorry, Douglas. Et puis, par rapport à l'état de siège, de l'état de siège, ce n'est pas du tout que Nobo couvre chaque jour, mais c'est que non, cet état-là, ou cette partie-là est considérée comme officiellement mais on dirait une partie entière de sa une forte en armée au Basala tout le temps. Douglas, Toti Kananu, et pas nos réceptions à Malamute, Tozoyo Kayote. Alors, non, réception à Tozoyo qu'on a pas, c'est au Katakata. Bandwich, nos réceptions à Malamute. Mais Toyoki déjà un peu presque bas, détails à Nango. Plutôt, Luka Moetos à la bref, s'il vous plaît. Ok? Tout ça, la rappel fort à Koyoka, Tango Zolo Boyoka Nanso Tozolo Banayope. Parce que la plupart des fois, on a toujours bien été toujours loba, mais tout pas zolinga ko interrompre karaté. Tous à la moins flexible. OK? Nani mususu azane lo wa olobasi makambo mboka. Pardon, utala katana ba geste, au moins mususu zo ka biso te, mais tala biso atana ba geste. Na makambo mboka. Président bakangi Willy Bakonga bakatele 3 ans ya servitude pénal wana makambo ndenge atambolaki na mbongo ebele abimaki nango après bakosambisa sikoyo mpona gratuité de l'enseignement. Wana pe toza nango. Ok. Nakani soki mutu mususu azali sur na point de vue te sur la politique, lelo vraiment politique eza kitoko te na Congo et humilité. Humilité politique eza mal acquis. Mieux alobi anyanya wanyanya elo akolobeza na ko. Anyanya wanyanya. Elakini politique eza vraiment la qualité. OK, anyanya wanyanya. Et par contre eza politique, eza moment politique eza vraiment la qualité, eza zone rouge eza. Ça dépend du point de vue de chacun d'autre. Gros a toujours différent, mais la politique, il y a toujours des choses importantes qui s'y passent. Ok. Ok. Il y a un bon silence. Apparemment, Batignon se basant sur point de vue sur la politique. Mais laissez-moi vous donner un peu quelques lignes où ils allaient importants pour tenir en considération. Naïbite Boyebi Keliwa Idriss Déby Salamaki, Bomakiye. À s'autoproclamer qui maréchal et elle a s'autoproclamé maréchal à Kendeki na côté les affronts yamboka na ye depuis plus de 20 ans 30 ans ba front ezali kuna ya tia kakimia tia Kendeki kuna bakeko bete masasa kufaki le président Union africaine le président Félix Akendeki tikuna pour assister na défi mortel na ya kutala même na président Macron et voilà ne bayoka na ba kutana na France. Il y a eu plusieurs dossiers à revoir sur l'Union africaine. Mais là, il faut naïb sabiso lelo. Bande konanga na ebite so etoyebi. Province ya Lualaba est tombaki parmi les provinces ezaliko imisaba minerais vraiment critiques dans le siècle. Et que le gouverneur a signé des contrats dans la compagnie privée à chinois sans l'aval ya gouverneur wana soki muyezi, sans l'aval ya gouvernement central. Mais j'ai apprécié que le président Tshisekedi a se ressaisir à dépêcher et je suis sûr que Bakozong c'est le sauté parce que le contrat sali et un contrat vraiment barbare pour les autres salles tembo que les autres continuent à construire. On est vraiment sûr que Bakozong c'est gouverneur. Ce qui président peut agir rapidement pour respecter l'évolution en Mboka. Et là, il faut signaler bino. Oui, nalingi mama seko zane loko peut-être boyebaki yango bien boyebaki te. Te nayebaki te. Sikoyo soki ndenge ba rappeler kuna na Kinshasa le ba contrat na isa ni ba kwa nila yango bien kokoti. Non, mais contrat minier il faut pas revoir. Il y a tout c'est bizarre. Le Congo est sacrifié, le peuple souffre na ba contrat wana. Et ezali grâce na ba anglais na ba américain.
surtout les Américains, batelemeli ba contrat wana nyonso ba arrêter yango. Tshisekedi va ce qui a réussir pour l'anda conseil américain na likambo yo, ça sera une bonne chose pour le pays. Parce que contrat oyo a signé na ba compagnie privée na ba chinois, oyo Kabila papa na Kabila mwana basala, ce sont pas des contrats. Ils ont vendu le pays. Ils ont vendu le pays. Et yango zoyo quand même papa Norengwanda parlait ya occupation ya mboka. Parce que ba contrat oyo Kabila Joseph na papa Kabila ba signé na côté ya est ou bien à côté ya Kisangani, les gens ne parlent même pas de Kisangani. Et par contre or na matière principale les belé na Kisangani, même les bénis font partie de Kisangani. Peuple wana baza pour subir torture, ils ne parlent même pas. Et même pétrole na biso eza na côté ya bas Congo na Mwanda, les gens n'en parlent même pas parce qu'ils ont beaucoup d'Américains, ils ont beaucoup de compagnies privées. Il y a même des Polonais qui dirigent ça. Il y a même des Arabes qui dirigent le Congo. C'est grave. Et sans compter combien de Chinois. Et moi, j'apprécie le rapport américain en tout cas, le gouvernement congolais à revoir le contrat. Les opportunités pour le pays. Et je félicite cela. On a vu que le gouvernement actuel, on va les observer. Ceux qui sont corrompus, donc on va s'amuser avec le pays. Il y a même des contrats où ils allaient, par exemple, dans le lac Albert, où ils allaient peut-être, il y a des Sud-Africains, ils allaient diriger la matière première, gaz et à Congo. Où ils allaient par les Sud-Africains, qui a Jacob Zuma. Et tout ça, les Congolais souffrent. Oh, ils ont créé la guerre à côté, il y a Est, ils allaient supporter par l'Ouganda, ils allaient les coller la matière première dans l'histoire. Ils ont un contrat où ils signent déjà bien avant avec le président Kabila et Joseph, où ils ont signé la police Kanambe, où ils ont signé un contrat. Et c'est une grande chance, occasion, de ne pas s'amener les Congolais. Les Américains, les contrat en anglais. Je vous dis, je le rapport. Je suis en train de dire, God, thank you for the first time someone going to help Congolese. Pour la première fois, les Congolais ont un effort international pour condamner l'exploitation illégale de minerais. Mais qu'est-ce qu'on a comme problème? Nous avons un problème, il y a un gouvernement qui a d'abord une difficulté pour s'asseoir, pour avoir la crédibilité. Au niveau international, les membres du gouvernement, plus de 85% bazali clean au niveau international. C'est-à-dire, le dossier n'a pas de problème. Mais il y a un 15%. Oyo bazako senga na président Kabila Tshisekedi, il fallait faire l'investigation na bango avant bakoma ba ministre ou bien ba membre influent du gouvernement ou bien ba cadre armé. Babiloko wana, ça va créer des problèmes pour avancer en beaucoup. Et ça, moi, je ne crois pas à ce gouvernement. Donc, Mouton et Azor, mon accueil de l'espoir. Je peux vous donner un peu en bref ce qui se passe. D'où il n'y a pas vraiment la grande chance et la réussite. Sauf que les alaïques réussite aux à 100%. On peut donner la chance, mais nous avons réussite et le gouvernement on est à 30%. 30% parce que l'effort international est gossé là-bas. Mais pratiquement, bameka commettre en pratique au peuple azana. Surtout ndenge bazui support ya ba américain na ba anglais. Ba contrat chinois. Le konanga soko te ba contrat ya ba chinois na Congo opolela. Il faut za la congolais te pour signer mukanda ndengwa. Kanisa ke bozui ba minerai ya mboka. Bo pesi na ba chinois. Donc ba chinois ba timola ba minerai wana ba futaka taxe na Congo. Ata soko za liboma. Ata soko za liboma, ata soko lingimboka wana te. Do yo moko mukolo biloko. Mo pesi mutu aya kozwa biloko wana me afutaka yo taxe donc miette ya oya zozo. Et taxe wana bazo discuter ba onga même kufuta 20%. Taxe ba ofuta za à peu près 7 à 10%. Donc mutu obimisa $1 milliard azo futa yo $100,000. Biloko na yo moko. C'est vraiment grave. Et cela est comme effectif depuis 2003. Depuis 2003, plus de presque 20 ans. Et là, on m'a dit parce que
ça c'est vraiment un message important, mais bande qu'on a piso ba katanga il faut ko yebisa bango. Le lomi ba ekufi diama eza soso mingi te na Kasai. Takala mingi te to perdre je kamine aussi parce que ba chinois bazola la te. Bazo timola ba minere wana na ndenge moko na no monate. Les Américains ba bengango exploitation moko ba bengango za la guerre des osala ba exploitation. Après, on a un basse replacement. Donc, ça, il faut énerver les Congolais. Ce qui Congolais, moko azali, a eu bien formation en atteinte de Konangai, c'est important. Il faut tenir bande Konangai. Parce que c'est un morceau dur au peuple, n'a pas souffrir. Moko zana venir te, il faut y avoir compagnie wana. Et ces compagnies va signer un contrat avec le gouvernement. Un peu du respect là. C'est important là qu'on a gagné loba. Donc au bande peut-être belé ba yeba ki amote politique ya mboka ezali ko marché te. Toza ko espérer que le gouvernement actuel en tout cas na souhaité bango na pesa bango chance makasi va tenir à compte ya ba contrat wana surtout ndenge ba américain na ba anglais ba teremeli yango. Ça sera une bonne chose pour le pays. Donc ici deuxième point wana ya politique so mutu ane loko abakisa poto kende na lumbangu vraiment na makambetali coronavirus. You can take my key out. Paulo zane loko abakisa. Ya ngaya tuna kama mutu na president epana yo kaka. Asa liwa ya Idriss Déby. Eza penza ya solo kaka ke ndenga kenda kuna na kama ni ba rebel. Akufi penza na ndenge ya rebel azwaki masasi ya ndenga solo to ezaka mwa planning na ba ande kona biso ba français mutuna na ngai ezaka wana kwa soki za ya solo liwa na ndenge ya liwa penza bien ya ba planning liwa ya Idriss Déby. Bon ngana weso na sana connexion ya politique ya bachadien nazo etoka onga na ontolani nalandika wana na ndenge mwana ne ya komi mokozi armée na azo diriger transition donc nazo la na information c'est sûr que ba français ba ken baza ko assister ba mais na ko pesa détail mingité na yebi que ba français ba ko boma été ezali liwa et salami peut-être à plus de 80% et salami na ba rebelle. Le bel homme sur ces aliments dans information. Oui, Miezi. Président. Robert, on a toute une question. Oui, tout na Robert. On a toute une président suite à député qui a signé une pétition contre le gouvernement Oyo. Est-ce que suite na bango sikoyo ezangindeni toki ba msusu ote ba sengaki soki ba kindaki komona présidence ba sengaki ba jeep na ba 50 millions et 50 000 na msusu kiti ba 20 000 suite na on a évité est-ce que ezaki suite na ezaki ndengeni. D'abord point de vue na bango Robert na webso ezalaki fondé te parce que beaucoup qui kolobela sur équilibre ethnique na gouvernement na moment OT ce n'était pas un cas important, c'était vraiment moi ils avaient un point de vue important à démontrer sur la crédibilité de ce gouvernement. Donc il n'y avait pas vraiment des éléments pour protester sur l'équilibre traditionnel ou bien culturel ou même ethnique. C'est vraiment un peu ça n'a pas de place. Moi je pense que les Congolais, il faut reconnaître la valeur il y a Congolais nyoso au cause à la Mungala Moza gouverneur na Kasai, au cause à la Mukongo, aux gouverneur na Congo. Moi, je crois que c'est ça. Même dans le ministère, moi, je ne crois pas qu'il faut que l'on équilibre. Et là, il faut l'engager. Et les parlementaires, ils avaient un point de vue important, mais à niveau de Bango, je crois que la cause à la corrompue, mais l'élection de l'année parlement, il y avait plus de 400 députés, mais plus de 400 peuvent voter par le gouvernement. On a de Bango, on peut disparaître, on n'a pas des évidences. Donc, ce sont des spéculations. Mais président, ouais. Avant que le gouvernement à Samba Lukonde ait investi dans le parlement, Félix a bien dit que député. Oui, Azaïna Bango na lunch. Azaïna lunch. Que oyoyo alobaki na bango yango esalaki ke bandima mpona kokende ko investir gouvernement wana
eloko mosusu na kobakisa président omoni eloko nyonso esalamaka na lolenge wana ebimisaka mbuma ya malamu te ebimisaka mbuma ya malamu te quelque soit bamanœuvre nyonso bazosala omoni problème toza nango na mboka toza na bapoliticien oyo baza na problème ya immoralité et puis omonaka ntango basalaka makambo na bango bazalaka na conscience te et surtout que toza na banjeu ya 2023 mutu nyonso na minute oyo azoluka ndenge nini akozala na mbongo mpona kosala campagne ya 2023 na minute wana ekosala ke population akosatendre na eloko moko te na gouvernement ya oyoyo bato deja baza deja na plan ya 2023 oleke barefléchir nini oyo bakosala mpona peuple oyo tomoni na Willy Bakonga président eza kaka Willy Bakonga te baza ebele bamiyibi oyo badetourne bambongo na mboka wana baza ebele eza kaka ke soki okwei na pula mabe yo nde motu oyo bakokanga baza ebele so bayi bakanga vraiment c'est-à-dire bakokanga ebele babaki balawa. Merci beaucoup en tout cas, c'est très important. Excellence Simon, merci. Oui, ndeko miezi. Question nangeza boy na ucho yo kandengo lobi ke thank God pona ba Americain nde bakoti makambo ba contrat na biso ndenge ba ko help Felix ba Americain ba help ye bangle ba ko help ye na ngana tuna ba ko help ye te ba pesi rapport pe ba pesi ultimatum que no dossier eza malamu te. Donc soki akolinga ba help ye ba ko help ye parce que bango bazui décision que eza malamu te. OK, question nangeza boy. Ba Americain soki ba ko help ye na esprit que po ba aider pour avantage na biso ou bien saka na contre que po ba contrat ngo eza na ba chinois ba nani ke bango ba moni yango mabe ke yango balingi bakata ngo parce que eza ba contrôle bandi lelo te ba yebaki yango depuis Kanambe so iba saki yango na Kanambe te ba ye osango na Félix elo oni ezola saka avantage wane ozala pona biso peuple congolais de concernant nga moko liso ami balé yango na sali pa na yo président ngai na omona ke président depuis Chilombo akomi na pouvoir nazomona ke président na ngai ndiro kiti muke pression tozaki nango na tango Kanambe président ndiro zango sous na pression wana te nazomona ndire ke tozokende na ndenge moko ndire tozokoka kaka totikala na biso ka abwe or ngane na ebeli Congo support to bundaka pour un jour to reach power mais nazomona siko on dirait que président on dirait zo kita mwa mukelekete from limbisa ngai connexion omoni donc nazomona que prêche auto zaki na ngona tango Kanambe c'est comme chose na ngo susté na komona na komo sentir on dirait mawa moko kati na yo epa ya Chilombo oni ayebité donc me ko expliquer ngai président pesa ya réponse moko na moko na opes mutuna bien ayebité yo ka pola c'est na mutuna wana no omoni miezi mutuna esili miezi mutuna ngo esili sawana poso na kebele tema na ngese koma kotonda miezi atuni mutuna mwa kitoko na ebike batembele basepeli na mutuna wana mutuna ya suka bana moni pola betele na maboko pola betele maboko elekeli ngai miezi parce que oyebi oza mutu aliboso oyebisike loko wana kutanga baza kwa kizenga ke naza trop dur contre Tshisekedi. Alléluia. Bayebisi ngai naza trop dur à l'égard de Tshisekedi, mais yo remarqué que le président aza trop dur. C'est sûr qu'avec Kabila il y avait trop des éléments de violation des droits de l'homme. Il y avait trop des éléments. Oyo ezalaki insupportable. Chilombo violation à droit de l'homme ezo sala na est. Amen. Nazo tolérer yango te, nazo condamner yango et vraiment nazo résister sur le principe international de la protection humaine. Mais problème sous ces alliés, il faut pas toujours comme on a mabé. Léon a voyé son lobby, nazo mona gouvernement oyeuto salemo. Nazo mona ngo nanuté ndenge batu bazo mona ngana omona yeza un gouvernement de Jésus qui est voué un échec parce qu'il y a encore des criminels au sein du gouvernement wana oyo na niveau international ba osenga na président Kabila président Tshisekedi il faut akanga ba criminels wana il faut ba samba ko ba boma ba congolais ba samba biloko ba congolais ba botola yango na niveau international mais président Chilombo bazo continuer ko travailler na ba criminels même des anciens généraux o banana na liste ya mapinga na condamné loko wana même na télévision je pense
Donc ceux qui ont dit que non, nous sommes un peu flexibles dans zone de. Et par contre, nous allons côté les méla, président Tshisekedi avec beaucoup vraiment na tomoko sérieux. Na web soneti makambo na uto tanga rapport au américain ba sengi dossier wana le bien très bien. Dossier wana depuis au ba chinois ba signa ba contrat. Biso to telemela yango awa. À l'époque il y a Kanambe Kabila. Mais avec le président Chilombo, ba contrat wana na ne signa mete. Yé azalika ka victime ya ba contrat au salama liboso. Ministre gouverneur ya loi là-bas. Nous avons signé un contrat la semaine passée. Mais le président Félix a dépêché rapidement à Kinshasa. Moi, je ne pas féliciter. Mais ce qui a bengué par rapport à Solana et après, ça sera vraiment, il faut te condamner. Mais ce qui n'est à l'ongolais dans Moussala, ça sera une bonne chose. Mais là, on a vu soneti oeza mutuya oyo, par exemple, que les Américains et les Anglais, ils ont un contrat. Je ne pense pas. Baolinga bazwa ba contrat wana te. Bango bazolinga que ba contrat ezala na ba norme o ezali par exemple démontrer que ba richesse ya Congo ezo servir ba Congolais comme ils a prévu na constitution. Et mutu moko te na niveau international a telemela biso likambo wana. Donc ezali nda effort na yo AWP miezi effort na yo eza effort ya président Félix Cité. Effort na yo ana poto bana poto tozo tinda ba message na niveau international pour la sabango ete botala ndenge ba richesse ya Congo ezali exploité illégalement pendant que les Congolais continuent à souffrir. Chine atikala jamais ko déclarer combien de tonnes il y a coltan ou bien il y a cuivre ou bien uranium ou yazwa a déclaré kayangote. Mais à foutre la taxe. Comment on fout la taxe aux autres déclarer même pas combien aux huiles? On exploite le minerai d'une manière incroyable. C'est le problème. Et Babylone, on a condamné cela et nous condamnons. Mais le président Félix a revenu dans la raison. À lobby, à l'ingénieur, Américain va payer des éléments à Bendis. Et donc, on est prêt à supporter s'il faut annuler le contrat. Moi, je pense que c'est une bonne chose. La réponse est quand même mais loko na tuna ki wana est-ce que toza toujours na voix wana qu'il faut to atteindre pas toza toujours pas toza pas wana Congo to diriger Congo 100%. Toza na voix wana ou bien toza na voix wana toza na vision moko peut-être oya kate na lobaka toujours non bisonde photo bongisa Congo wana président Félix akosala lelo président nazaka na plan oyo sala ke ndenge soko komi président lelo ndenge Congo ko nazaka na ngona ete soko yeba nazaka na nazo tanga ngo plaisir moko ondiba toza na ngo miezi mboka ekobonga tokosala mosala wana oyo baolinga langage oyo mpona yo akosusu te ke nayoka asusu toloba yake no tokokende tokozwa tokosala boye nayoka kolobaka bongo te olobaka yake mboka ekobonga mais nga nalinga koloba ke biso tokende ndenge omoni slogan na tokokende obongisango voilà tokokende obongisango zala na nsima tozala ensemble voilà. Merci beaucoup, c'est ça que j'aime. Lelo polia sosa mobi président no bongisango to bete la miezi maboko bino ko vandi to bete la miezi maboko tozokende tozoyeba te tozokende. Okay, that's fine. Donc ici on a Lumbangu vraiment na troisième point à l'ordre du jour. Donc, on est la troisième fois à l'ordre du jour. Donc, on est dans la coronavirus. Merci dans ma politique. Samedi, Oyo, donc on sale la paix, ma politique est belé, mais tout ça, un dossier important, tout le monde a ça. Va continuer, so va vous aller inviter, va directeur, va membre pour notre l'équipe de Kinshasa samedi. Donc, on a Lumbangu penza et pas de Simon, Oya Zali chargé à ma coronavirus. Merci président pour notre pesanga maloba. Nalinga kaka ke na yebisa biso vraiment pour na makambo etali corona improvement eza vraiment makasi biso nyonso toza kolanda yango même to ya mortalité ekiti makasi ezali pona kotalisa biso ke ba mesure o tozali koloba tango nyonso soki tozali ko pratiquer yango pe tozali koyebisa na bandeko oyo baza nzinga na biso yango nde ezali kosala ke improvement ezala makasi
yango wana na koyebisa biso ke to continuer toujours na ko respecter ba kozwa ba mesure barrière et puis ko continuer toujours na ko sensibiliser ka baninga oyo toza na bango ntinga pona koloba te ke lokola babandi kokungula mwa ba collégialité mu système oyo tozalaki nango ya kokangama nde epesa biso ndingisa ya kobosana babiloko nyonso wana non to continuer toujours ko respecter ba principe to continuer toujours ko sensibiliser bandeko toza na bango pembeni po ba maladie oyo monaka ezalaka ba maladie contagieuse esengaka vraiment il faut qu'on continue toujours na ko respecter ba mesure wana po esala vraiment que tolonga maladie oyo une fois pour toutes et que biso nyonso tozongela activité lolenge oyo tozalaki kosalela yango. Merci président. Merci beaucoup. tokoyebisa ndeko na biso toza na ye mpe lelo po akoloba po nayebi te nani abengaki ye alingaka biso mingi. Sorry Viviane, we are talking, we're moving a lot bit faster today. We got a few minutes left to finish, but we have a second for the second point we were talking, it was a Congo politics. We noticed we got new government and there's still some concern. We still got so many issues to deal with the current government. We got some governor who are signing some deal with a different country, which we are expecting change to come, but we don't see that happening very soon with the current regime. But number three, now we're talking about the progress of the coronavirus. We got a Simon who's in the leaders, is in charge of the coronavirus. He just updated, he said there's some improvement in the country. We got a reduced number of people affected, and even the number of deaths has been very dramatically decreased. And we see so many improvement in so many number of issues. We're expecting to have a better society very soon. He's expecting people to carry on with all the requirement for protection and what the government is expecting us to do. So that's what he said it to people. You have anything to mention on that? Well, I think, I mean, there's several things. Firstly is, I think, we have almost, we have to continue very soon. I mean, next week, maybe the following week, I will be myself involved with vaccination and preparing the vaccines as well. I have been asked to do that in the next few weeks. Okay. I think the biggest problem we have is out of our control to a certain extent, but it's also partly because the UK have been ridiculous in the amount of vaccinations it has brought, because I don't know if anybody watched Question Time, you probably didn't, but the UK was the one country that vetoed, which is pretty appalling, because what a lot of the other countries wanted to do was actually soften the approach of the licensing of the vaccinations to make it easier for other countries to produce it and to get vaccinations out to places like India, which have had such a horrendous time. Yeah. So that is a big worry, because I mean, it's all very well vaccinating everybody here, but if you haven't got the Indians vaccinated, it really is a horrendous problem. And I think we've just been selfish as a UK, because obviously we made the AstraZeneca, we've bought loads of Pfizer, and we bought loads of Moderna, and which is fine for our population, but there's absolutely no point in vaccinating us if we're not vaccinating everybody else. Yeah. And I think we've been very, very, very selfish on that one. Secondly, the political situation obviously is very well ongoing. And I heard what you were talking about, the Chinese. We all know about the Chinese and us and a lot of people and all the horrendous situation. I mean, we have been involved with some horrendous things, not just in Congo, but we have created so many problems throughout the world. And I think hopefully in the next week, 2 weeks or 3 weeks, I will be actually speaking directly to the new British ambassador in Kinshasa. Yeah. And she has been told that she really should put women at the front of what she does, because otherwise she will be, they will say to her afterwards, you haven't done anything, which will be true. But also the interesting thing is that, we know what, as you were saying yourself, about the amount of money that we give, and that obviously it doesn't reach the population, and that she has to start telling the truth of what's going on in the Congo, and the European involvement, and also the British involvement of the horrendous atrocities that are going out. And as I have said
she needs to start telling the truth about what happened in the election. And I've always thought that. And so I will be pushing. I mean, myself, I'm very frustrated. I've had people in Kinshasa saying, Viv, we want you out here. People in Mugabe saying, Viv, we want you out here. I've been having cries from Mukwege saying, Viv, we need you out here, and I can't go. And yet you have businessmen going over to Congo, but because they're making money or whatever, they don't have to self-isolate, and they don't have to do that because the government has given them permission to go, and they haven't even had a vaccine. And I'm in a permission, I've had 2 vaccines, and I can't go there to go and help you guys out there, which is what I'm just so frustrated. But as soon as I can go out there, I will be going out there and trying to start up various projects with groups of people who are already dying for me to come out there. One is a very big project we want to do on diabetes, which will be an educational program going to the towns and villages and big cities. And also you want to do programs, obviously trying to explain why people should have the vaccine out there. But the interesting thing is that everybody thought at the beginning of this pandemic that Africa was going to be hit very hard, and they haven't. And nobody can say why. But I think we all know to a certain degree, because you have some good treatments there that we don't appreciate here. And again, it's an arrogant situation that we think we know better than you, but actually we don't. And because you in the African countries, in Congo and other parts of Africa, you haven't got the financial money to put research into doing trials into these things. As I have always said, if it works, you have to share it. But we're here, we're white people, we know better than you, which is so wrong, and it happens throughout the world, that situation. And I think we have so much actually to learn from you guys, but on the other hand, we also have to start telling the truth. And that's why I hope when I have these conversations with organizations that I hope to be linked up in the next few weeks with, I will start saying, you have to tell the truth. We need to come out and we need to make a difference. I mean, I'm ready and waiting. As soon as I get the green light that I can travel out to the Congo, I will go out there. I will be going to Kinshasa. I will be going to Bukavu. I will be meeting the villages and speaking to people about how they can better their lives, and to really promote a peaceful situation out there, because obviously if you haven't got good health, and it's a basic education of health, it's a female sexual health, it's about female mutilation, about getting the stories of what's happening out there, and trying to influence about what's being said out there, because we need to get the truth out there of what's going on. And that's what I hope to be in the next few months part of, anyway. That's my plan anyway. Wow. Thank you. That's good. That's excellent. Thank you so much. Okay. Allo B-boy na mukuse. Iye azolo baseli makambo etali vaccin. Alobi asolo vaccin esali musala malamu na makambo ezole kametobo sana tena ende ba pebele pona maladi oyo. Eloko mutu ya alobi ni na alobi bato ebele bandimaki teke na Afrique kozala ndenge eza lelo. Bakanisaki bakufa ebele na maladi oyo ya corona. Nzoka nde na Afrique bato babiki ebele maladi esali pe bato eloko te. Nde bato mindele mingi bazalaka na komikosa. Bamona kete bango baleki bato mindu mayele. Mindele ebele balobaka yango. Nzoka nde ifuto yekola mingi epa bato mindu. Tala bino bato mindu ya Afrique kuna ndenge likambo ya corona oyo ezoleka na kimia epa na bino. Me biso awolie toyekola epa na bino toyeba ndenge tosali toza kolekisa na biso kaka mikolo ya kumitombola. Ifonde mingi mindele bamikitisa hapo bayekola epa ya bato mindu. Okay, thank you so much, Viviane. I was just translating for some of our Mr. President, Mr. Simon, question mogo, please. Okay. Mr. Simon. Say thank you. The mother said thank you, Viviane. Mr. Simon. Oui. Yo mutozali I think na makambo ya corona na ngana tuno question mogo boy. Ngai nazana appointment na ngai next Sunday. I have to take a vaccination, yeah? I have to be vaccinated. Siko batuna ndenge na oyoka but by there's a 2 types of vaccine. So na yebite which one is a better pongana zwa. There's a one from England, from UK, there's a one from Germany.
so na ite so za na information nango so ezo le ko ba ba ozo ngo na ite so ki twice so ki ndenge ni na comprendre te. En tout cas question na yo eza clair na ndenge vaccin za kopesa mela na mboka oyo je crois bien que bato nyonso baza kokamata vaccin moko oyo eza kosalama awa na UK. Omoni soko ozali kozwa eloko ezali mpona lobiko ya nzoto, premièrement il faut zala na confiance ya eloko oyo ozali kondime kota na nzoto. Mbala mingi napesaka exemple ke tozala na ba problème ya problème ya tuberculose. Tolonga yango na nzela na ba complémenter. Mais tolonga yango na nzela ya vaccin. Omoni problème ya like tomoni bandeko ebele bazwi ba vaccin oyo bayokaki libanda na expérience bango moko bake ko vivre eza biloko mibale différent. Na kati ya communauté na biso nani oyo soyoki kakende kozwa vaccin pe akutami na likambo songolo pakala azali te. Ezali ngabu na famille nga déjà de batu bazwi na famille nga déjà awa. C'est ça, yango eloko nazoloba ezali pona ko protéger biso to éviter kuyokaka de gauche à droite parce que batu bazaka toujours na tendance ya komema négativité pona ko tiao na difficulté mais ye moko déjà se protéger déjà mais aza ko pesa yo maloba ya négatif mais ye moko na maloba zoloba ke ngana ko zwango te message yo kango déjà kala déjà mais aza ko kosaka batu mususu yango ngoni eza na importance te ya ko croire au bata balabala baza kumba yo moko il faut zala na conviction ya eloko oyo ozali kundima pona kozwa po ebatela d'abord yo moko no bato baza koloba na yo na ebite soki na répondre mala. Merci beaucoup. En tout cas son excellence bozo mona video wana boyebi nani aza wana wana yo president président Kito tomoni yo president na ozwango lokola yo si president na ozwango president okay nga nazwa ki vaccin nazwa déjà vaccin na ozwa okay nga nazwa vaccin eza likambo ya kobanga te bokende kozwa vaccin o boye nazwa vaccin ata vertige nazwa ngo kutu avasa esali déjà presque 10 jours ça il a aussi 12e yo liaka bien liaka na bien ata vertige nayoka ni vertige nayoka ni nzala nayoka eloko te banda nazwa vaccin ya banglais AstraZeneca si lelo ate loko moko te o bazokosa bino vaccin zoboma ndeko lokuta. I guess also there's two sorry, you want to say something, Vivian? There's three vaccines now because Moderna has also started coming through. Yeah, Moderna is now given in the UK. Also, Tuzana 3 vaccins awa. Balma bana vaccin te. Sorry, I want to translate what you said. Tuzana 3 vaccins. Tuzana vaccin ya banglais. Tuzana vaccin ya ba américain mi balé. Ba américain bazali na Pfizer na Moderna. Nyonso mi balé zali. Mais awa ba chesi ko Moderna wana Moderna nde ba kopesa bana mike. Okay. Antampo oyo ngana zui AstraZeneca ezaki malamu te na bana ezoboma bana mingi. Okay. So bana a partir à 30 ans ba pesa bango ya Moderna po eza mwa makasi mingi te. Mais vaccin ya makasi eza ya banglais na ya oyo ya ba américain wana ya Pfizer. Mais ya banglais nde ezali eleki nyonso. Surtout so ozwi yango ya mibale oza calme. Ozana likambo te o corona ata soko beli corona okufa. Donc faut kozwa ngo 2 fois alors. Il faut 2 fois na ozwa mibale kalate. Okay. I think the other thing to say is, and we have to be honest, there are side effects and everybody is different. Yeah. I was really poorly after the second Pfizer vaccine I had for 1 day. I was but after that I was fine. But also I think we also have to remember that even when you've had 2 vaccines, you can still potentially get it and you can pass it on. But obviously it will be very much better and more mild for you and you won't need to go to hospital. You may not need to have it. But I think it's really important to remember
that this vaccine is very, very good and it's proven to be in the UK, but we must continue to be careful. And also we just have to think about the poor people in China and what's happened there, because, you know, I think we've already got the Chinese virus that's in the UK. I think it's in London. I think there may be another couple of places that's appeared, and it is really, really serious. So I think we've really got to be careful and obviously keep the rate down so that it does not change. This virus changes constantly. It's just like a flu. All viruses change. So this is why they say that we may have to have top-ups, especially for the elderly. And I think we have to be careful. We have done brilliantly here, but we still have to be careful and just be aware of other people around us as well. So that is really, really important message. Okay, thank you. Tolandie malamu ye azapa insiste sur ndenge vaccin ezali na befe. Batu na batu bakeseni. Soki epa na ngai esalaki eloko te, ya lobi na deuxième vaccin azwaki, mais ya azwaki Pfizer. Pfizer wana eza na baefe. Et il faut na expliquer na monoko na bango pe boyoka parce que bato ebele bayebi yango te. Pfizer wana eza vaccin ya ba-américain yango nde ya azwaki. Nga nazwi ya ba-anglais. Pfizer soki ozwi yango okoki kaka kopesa bato maladi. Soki ozwi Pfizer okopesa mutu maladi, mais soki ozwi ya ba-anglais okopesa mutu. Ya ba-anglais eleki makasi. Kote wana ya ba-anglais ezali ke soki ozwi yango deuxième vaccin, ato mutu ana yango pembeni na yo, yo okoki kozwa yango, mais ekosala eloko te, mais yo okopesa mutu su te. Yango nde ya ba-anglais eleki ya ba-américain. Ya ba-américain okoki kozwa pe okopesa bato. Ya ba-américain okoki kozwa pe okufi. Ya ba-américain bato bazwi yango 30 personnes bazwa yango 7 bakufa. Bazwa déjà vaccin mais bazwi sous corona 7 personnes bakufi. Mais ya ba-anglais mutu nyonso azwa yango akufa te, ata moko te. And you still have to wear your mask. Ya ba-anglais à partir du mois de juillet bakolongola masque. Mutu nyonso na vaccin ya ba-anglais à partir ya bandeli ya juillet bakolongola masque. Oh, that's good. Okozala na besoin lisusu te, okoko pesa mutu lisusu te. Yeah. Mais yo okokozwa. Mais you can't translate. Yeah. Yo koki kozwa. Do yango siko ya ba-anglais eza ke no, yo ozoki ya ba-anglais. Mutu ana maladi akopesa maladi. Okoki kaka kozwa maladi mais ekoboma lisusu te. Okozwa ngone tika lokola omoni mutu azwi nini vaccin ya flu. Yeah. Ozana vaccin ya flu okozwa flu mais ekoboma yo te. Yeah. Ndenge moko vaccin wana ya ba-anglais. Ozwi yango okozwa kaka corona mais ekoboma yo te. Mais ya ba-anglais, ya ba-américain ozwi okozwa corona mais okoki pe kokufa. Yeah. Nombre ya bato ba okufa ko muke. Ko ya ba-américain. Mais ya ba-anglais ata mutu moko ta okokufa soko ozwi yango corona ekoboma lisusu te. Okay. Donc ya ba-anglais place eza makasi yango wana. Et puis yango nde mais siko problème ya ba-anglais eyaki koboma bato ekomaki ndenge nini ekomaki kosala ke makile ekomi kokoagile. Alors bato mususu elekaki makasi mingi ekomi koboma bato. Mais sikoyo ebomai mingi bana mikende bastopaki na bana mikende baopesa mikolo. Donc vaccin eleki makasi eza ya ba-anglais. Okay. Donc soko okei zwa vaccin olingi ba-anglais sikoyo baopesa mutu nyonso vaccin ya lingi. Pe vaccin ya ba-anglais sikoyo neti na Canada balongoli ba vaccin nyonso bacheka ya ba-anglais. Ba pays mususu baolongola ya ba-anglais pona kobanga ezo so ebomaki batu po batu mwa ata batu mwa ndambo bakufi pe eleki makasi. Eza makasi. Donc avant zwango il faut yebisa bango bakotuna yo est-ce que ozaka na maladie, ozaka na diabète, ozaka na problème ya ozaka na ba problème sur na nzoto, il faut yebisa bango. Ava ba pesa vaccin. Mais vaccin o ezali ya makasi mingi eza ya ba-anglais. Mais mutu na mutu ana ndenge na ye. Yeah. Menga na webisa bino so muto ya aliaka vraiment fufu bien loso na pondu. Na ebiso komona mbetu te. Bakotia ozongi na ndako zoseka. Mais bato baliaka. On a dit à Mikolo, président Mikolo, faut venir, c'est nous. Soki yo, aliaka bien, yo musala ya ba chicken chips. D'autres neza ya kolemba. Ba otia vaccin wana, omono bandi kolenga. Soko liaka bien. Na ebisi yo kobanga te. Ngai na kendeki na zwaki vaccin.
na kei na sali vaccin na zongi na ndako na ngai na ke musala na tongo na za bien donc depuis le 21 na zo vaccin. OK, na zo pe vaccin ya banglais. Eza ya makasi mingi. Okay? Sorry, Vivian, what I was saying, exactly what you mentioned about vaccine. Yes. Okay. What we said, there's something different in the vaccine. If you take AstraZeneca, you can still have coronavirus, but the percentage of you going to intensive care is 0. So you will be safe. But again, number 2, with the AstraZeneca, is totally different to the Pfizer. The AstraZeneca, you cannot transfer virus to someone else when you have a second dose. But the Pfizer, Pfizer, they are the way around. The Pfizer, you can still give back the virus to someone else. And the Pfizer number of people who has been in intensive care after receiving the Pfizer, it's about 8 or 10 people, and out of that, about 7 died. That's the Pfizer. People already had a vaccine, but they're still getting coronavirus, and they go to intensive care, they lost life. But with the AstraZeneca, nobody has lost life. So AstraZeneca is more likely to be the most strongest vaccine. But the only problem, the AstraZeneca, we got a blood clot. And the blood clot is causing life. Wow, I think you've got to be very careful here, because we have to be careful here, because that's what other countries said, is something like some European country. And we had the doctor who lost life here. No, he's not a doctor, he's a lawyer. So we saw the pictures, but the truth is there's no clear evidence to say that it was a vaccine who killed him. But we have some story of people talking about the blood clot being in the center of the life. I think we don't have evidence. What we have to also remember here, as has been said on it, we don't know that it's the vaccine that caused. We can't deny that. At the moment, we said what has been said on the news, but we don't know what the causes are. And I think also you've got to think that. I mean, I think one statistic that has come out, that the GPs are very, very quick. We've had a lot of it recently, who are giving young females and older females the pill as a form of contraception. And you are 6 times more likely to get a blood clot from the pill than you are if you're not on the pill. So that is just a little, yes, that is true. Yeah. That sounds interesting. Because also there was an issue to deal with number of people with the blood clot who were female. So we have to get evidence of what was the cause of that. Exactly. And I think when you put it in, you have to put it in relativity, because a lot of people are because doctors still are not seeing the vast majority of patients, and a lot of them are, fortunately for us coming to the pharmacy, we are seeing patients that see the doctor and are not seeing a doctor. I have taken, in the last few weeks, I must have taken 20 people's blood pressure. And I have said to them that they have to give that measurement to the GP, and the GPs have not got back to them. And those people are coming back to me the next week because their blood pressure is still high. So what we are finding is the GPs are not following up the people in a lot of circumstances that it should be. And a lot of the work is being put onto us, which is fine. But we are seeing patients that should be seeing the doctor, whether it be bumps, rashes, whatever, but particularly the one that concerns me is people's blood pressure. And obviously we can give a lot of advice on exercise and diet, nutritional needs, and lifestyle, smoking, drinking, the basics. And it's becoming very, very important over the last few, what we're doing to promote safe health and how to keep yourself fit and your blood pressure low. It's been really, really hard for us as pharmacy staff. That's a good point. Okay, azolo baka pona makambo ezolo ba maya ba vaccin, il faut tozala prudent, et puis mutu nyonso azozo yango, il faut tala pe eleli na yo tolobela ki yango biso toliaka malamu. Biloko na biso ezalaka vraiment malamu na nzoto. Batu mususu baliaka biloko ya malamu te, et puis ba mususu pe ba exageraka. Comme la cigarette na ba biloko ya makasi.
Bon, eloko moko elobama ki na vaccin ya banglais we esalaki mwa kobangisa elobama ki ke basi de baku baza na problème wana ya makila kokoagile tout ça kotia clock eza kokangama elobama ki ke basi nde bazalaki nango mingi mais badocteur basali examen baremarke ke la plupart ya basi po bazali kozwa bakisi par exemple ya contraception donc kostope kobota ou bien kosala ete babota nanu te bazwa mwa temps basi wana pe makila na mango esalamaka ndenge wana même sa vaccin alors bango nde baza na problème ya blood clot mingi donc tokanisi na problème wana toyokani je crois que tokei na lumbangu penza na dossier ya suka po il faut topesa parole na mokonzi na biso soki oza na eloko ya oloba na suka po tokende na lumbangu penza na dossier ya suka ndeko Simon. Non président eloko mosusu akobakisa eza te eza kaka ndenge tolobi tocontinue toujours respecter ba mesures barrières et puis continuer toujours koyeba koprotéger bandeko oyo toza na bango nzinga na biso soki ke batindeli yo lettre mpona kokende ozwa vaccin kobanga te zala toujours na conviction ke bandeko ebele baleki na nzela wana eloko moko ya mabe na kati wana ekutami na bango. Merci président. Merci beaucoup. Bon, en tout cas, nakanisi tobosani mingi te ke dossier oyo. Nga batindele nga lettre nazobanga kaka. Okay. Soko ozobanga kokosala te. Ngai nakendeki nazali na kobanga te. Nakende na oseka kutu na oso na bato yango très bien nazali na esengo kutu mpona zwa yango. Soko oza na kobanga kosala te eza obligatoire te. Faut kende na kimia. Boza na kimia. Tozwa ba vaccin ebele na bomwa na biso ba congolais. Tozwa eza mangwele. Congolais azaka na makila kitoko. Tozwa mangwele na mboka na biso congolais nyonso ana vaccin na nzoto na ye. Donc eza likambo asika te bato bazali ba msusu banda babotama batikala ozwa vaccin te. No yango ozomona ke bazana mwa ba problème. Biso banda na boki bebe. Nga naza na mangwele awa ya munene naza pe na msusu awa. Tozwa na bamana bomwana na école. Donc eza mangwele kobanga te. Soko obangi déjà otie kobanga omona ke oke kosala meloko obi oke ko eloko moko eke kosala na kobanga wana eza eloko te ya kobanga te. Donc to raisonner place wana botala nde makambo esalami na end bandeko ebele bakufi. Okay? Na end bato ebele bakufi. Il faut pas to négliger likambo wana. Na ebite so bolanda ngo mikolo. Yeah. Donc il faut pas end bana danger. To perdre pe bandeko ebela wana poto. Donc il faut tous à la prudence place wana. OK, merci mingi en tout cas ndeko ragai to kei sikoyo na lumbangu penza na